solo baki Yoshua nalingi kokisama kati na ngai basekiseki pe batuni ngai wapi Nzambe natutelaka tolo omboni ni ngai nakotanga mpona ningisa kiti na yo losambo nini ngai oyo nasala ngai mpona mona loboko na yo. maladi mabe lokotolo nango motema symptome nango susi kasi kisi na yango se présence ya moto oyo ozali kolula lokola na lula masia yende kisi nanga Jésus Christ bolingo lokola maladie contagieuse tuna na ba mourir déçu tuna na ba veuve d'amour surtout tuna ba divorcé bako pesa yo témoignage na bango okoyoka mawa okoyoka ngolu okotikala stupéfait sekoka mwaka mwa mama sekoyima ima mama sekotuna tina nzambe akelalamu. Je prophétise au nom de Jésus que cette humiliation-là, l'humiliation dans laquelle tu es, que ça produise une gloire qui va donner le repos aux autres. Oh Saint-Esprit. Non, je sens quelque chose dans mon esprit. Laisse-moi commencer par là. Thank you, Lord. Je prophétise sur toi en disant, pendant ce temps d'humiliation, que Dieu te donne la force. Que Dieu te donne la paix.
La paix qui vient de Dieu. Je force plus relation, quelqu'un veut plus me parler, c'est pas une obligation. Si j'ai pas raison, je vais demander pardon. Mais je n'ai rien fait, pourquoi je vais demander pardon? Donc parce que je t'ai chargé, tu veux m'humilier. C'est que amour, amitié, on n'a qu'à me dépasser. Si quelqu'un dit qu'il ne m'aime plus, l'amour c'est pas forcé, je peux pas le retenir. Si tu veux sortir de ma vie, la porte est ouverte, donc tu peux partir. Mon cher, si je te suis que tu me fuis, moi je me retourne au calme. Je cours déjà derrière l'argent, je peux pas encore courir derrière l'homme. Namokili nazana ba camarade belé, kasi soki nazangi nazali susu nelo côté. Babendani bakei mosika, parce que l'intérêt n'était que les matériels. Mais avec toi Yahweh, Yahweh, c'est le vrai amour. Bolingo na yo, immuable, amour inconditionnel. Jésus mon meilleur ami, je suis comme Lazare, son appel oye kotalangate. Batonyo sa mokili bakomi kotonganga, mais tu as attendu maman, parce que la gloire de ma résurrection est plus grande que celle de ma guérison. Yahweh angona lobi, c'est quoi ça na yonga, atiki baloba na bango, uninga na kaya motie. La discipline est la mère des armées. Confiance des vandis, Sakabolingo Daniel. Thierry Tchachi. Lopango eza mabete. Noël kezali kokanga motema. Zeta kokite kokanga toko zipafe. Kata ebomi mile innocent. Bolingo no lokola soyi. Kaiko. Quel que soit nos makolo. Nakoki kobwaka ngote na savo. Nombre ya mabe nyonso osala ngai. Nasalango soustraction. Par même nombre yango chéri. Boyonde bolingo nanga Eric Fouri. Lié Donald Trump. Les plus heureux, la Cid Kamanzi. Moi si c'est des choses différentes. Biso babala biso Mama oza kolekisa tango na yo ba chance eza kokwea moko moko soki omoni moninga zoya ye kontala miso te mama luka ya yo kobala nakoki pe mwasi ezali des choses différentes. Biso babala biso oza kolekisa tango na yo ba chance na yo yebela yebela avant kezala trop tard kozala ya yo moko kopesa pote na no pote tata mama te tokabina yo eza yo moko masaza pololo loya pofane pote na yo moko ya no kote ya tata mwasike tokabina yo eza yo bien, biso nanga charme, allure nanga c'est bon, sourire nanga ça va. Otiko tomisanga. Mama ya botanga yebi ya botanga kito.
Puna batoki pamba nabombama naza makila moto azoyembawa akoma intouchable alonga mikumba na ngai ya mema bitumba na ngai alonga mikumba na ngai ya mema alongola nazane oh nanana. Je suis heureuse car Jésus m'a sauvé. Dans son amour, il m'a tout pardonné. Voilà pourquoi je me mets à chanter. Je suis heureuse car Jésus m'a sauvé, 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 sauvé. Je suis heureuse car Jésus m'a sauvé, sauvé, sauvé. Je suis heureuse car Jésus m'a lavé. Na mobila ya bolingo sheri abongisi ngai nakomi kotuna basila balakisa ngai nzela ya bolingo Claude Mosai événement mpota yo ozokisi ngai makila nde mai na miso eboyi nde kotanga na matama esalinga constipation babetanga bitabe mpo ngai nalela na toilette DJ Frank Chentemba apres bakeno oyebisa mama nzela ntina kinga ekomi nde bituma moïse na farao na nzela kaza mikakatano mpo mamonekana basusu moïse ezongisa biso na ejipito olingo nanga damikakatano liko na monadani moto abula falcon na moto abula airbus idese moko kasi bamarke nde kabola bango nanabula yo bolingo marke na ngai ya motema alafunalela na kibaba Confident, mon confident c'est Jésus. Tu détiens tous mes secrets, tu sais comment les garder. En toi j'ai trouvé un ami, un soutien sur qui me reposer. Confident, mon confident c'est toi Jésus.